Ba papa, ba maman, bande konyoso, bozolanda Charlie Chombo tenabino. En tout cas, merci beaucoup pour la kozwata na bino akolanda makamozo le kana kati ya communauté na biso. Kaka ndenge na prometa ki bino ke na utaki musika na ya pona tina ya ndeko na biso oya utaki kotika biso ça fait une année comme on a papa Chombe akwabi. Voilà, na ibsaki bino ke journal le samedi ezali mukolo yo bayaki ko salela Pierre Tombal. Ba collègue nae baninga ne balingake makasi bazo continuer toujours kolakisa bolingo bazana ngo envers malgré atika bango mais bolingo ani zaka toujours tilelo voilà tozo kenda ni total la place bayaki ko tongela ye bisika ye na kolo balala ka parce que poboye bake ndenge bibeza koloba tautaki na mabele tokozonga pe na mabele lelo mukano nzambe kokisaki na kati ya bomoi na ye voilà yango boti komona ke azali sika on a reçu bino minute belete cameraman landanga to ke notala bisika oyo basalaki papa Chombe akwabe voilà boti kolanda ba collègue na bazana bolingwana na motema yango monike baye sika parce que soki bolingo ezalaka te ba nga ba se déplacer te ba sika o to kolingana to na moko pour la journée à lelo. Voilà, merci beaucoup. Bonjour. Bonjour. Est-ce que vous se présenter pour la bande de Bazolanda biso? Oui, nga Niko Mokonzi. Nazali moko ya famille à Vienanga Chombe. Donc tant nazali ki mwana muke na âge ba 15 ans, nazali ko tambola. Donc ngai nazali petit bango ba mikolo. Donc ngam nazo zala ta voiture pour na okengela bango tina ko mukolo kana bango. Donc il va s'appeler na grand frère nanga donc il y a bon monde apena donc mikolo ngali ki na bango. To ina bon marché to comité wa toujours dévoluer ti bani. Et puis nga grand frère nanga propre azaki pena frère na ye pena balinga ni trop. Donc soki to tambola nga na mwa mutuka bango ba bimi nga na la libanda moi musique moi zai ko moi ni ti lelo. Donc via kei nga zaki na kini ta ye petit awa na yebinde na ko expliquer te car nzambe oyo apesi biso mo marcha ko lobana ya ko tambola na pema ye muta yebinde nge a retirer mais ce qui est batu mususu wana ka nzambe. Donc à part ça vraiment maman merci beaucoup ndenge ozonganga Niko Mokonzi. Nga comme la ngai Chiko Zikenda, je suis ami à Chombe. Naïa na oti na Boston Amérique, naïa pour te faire poser Pierre Tombal naïe. Et Chombe c'est un ami d'enfance. Il est le jour qu'il est mort chez moi à la maison. C'est moi qui l'ai trouvé. Il y a beaucoup fa, on était ensemble. Et puis il est mort le jour de mon anniversaire. Right now I got a mixed feeling in my life. On the 17th of March, it's gonna be a bizarre day for me. So it's my best friend. Ah bauti kolanda donc boyo ka bozomo na passe ezota na kati ya mutema na ye donc atikele mémoire moko akotika ko bosa na te mukolo ya bota minde mukolo ya zokufa bande konanga place bozali bozala quelque chose na kati na mutema eza facilité donc ye chaque anata bat musu ba bosa mi ya ko bosa na ngote. Voilà dazo continuer toujours mes condoléances et courage vraiment. Merci nga comme na bienvenue Lukenga. Moi je suis meilleur ami à Chombe. Tu vas na Chiko Longo, tu vas biso 3. Nga Chiko na Chombe. Nous sommes de meilleurs amis. Ce qui Chombe comme moi na eba ça c'est grâce à bienvenue Lukenga, c'est moi. L'histoire barango soit bien Chiko bien on va soit bien Chombe. Ada biso souté ma histoire c'est moi bienvenue Lukenga au ba kiki bali ani kabala tout le monde rebi. Bon moi ça kufaki gaza na ça qui crise attention. Sorry. Ça qui crise attention tant une nouvelle à Chombe à kufaki. Parce que il joue matanga papa nanga kufaki. Lui Chombe adaki voilà assisté papa nangai jusqu'à la mort. Accompagné père Nanga, on a remercié bien sûr la chaîne na bino na CP nango mingi vraiment vous êtes très gentil que bolandi biso on va pas mola bino amen. Na maloba muke ya koloba donc na koloba nini Chombe vraiment pour moi c'est un frère ami d'enfance coupé Fandi naïe, qui cherche un quartier moko, dans bon marché. Mais des familles, bon, d'accord, ouais. Dommage et puis na Rolbanini qui au Nzamba Sali, biso batamukili jamais tori ko se mesurer na Nzambe. Ezaki mokano ya Nzambe, bon.
tout le monde lelo chombe akei mais tozana ba chombe mususu Amen. Voilà, chombe botiko. akei mais tozana ba chombe bana na ye il y a déjà image ya chombe il faut soko biso ba camarade na ye ba famille na ye batu oyo to bomona soko image ya chombe na bana na ye alors tozala tout pour na bana na ye inchallah. Merci. Naza na message te parce que maman Chombe aza grande sœur nanga wala ndingai eloko oloba vraiment ezate eza pasi moko oyo esala biso mbula na mbula bon na ngolu ya Nzambe ye moko ayebi nini ekolekana na eloko oloba te napesaka ba courage na grande sœur nangai Nzambe aza mobali ya ba veuve papa orphelin autika bango ta osunga bango nyonso ezaka mabongisi na ye tokumisaka Nzambe. Nga se mama Ani d'abord na uti États-Unis Chombe to koli banda bo mwana mwasi wa bali aboti na ebano atiki to kola biso no ensemble depuis kin to kabwani mère nanga kufi azalaki aye akufi na liwa mukola kufa que c'était vraiment jour moko ke camarade ne ya motema akene na kisasa pour ba fêter c'était le même jour akufi toucher biso mingi maintenant to sambela na Chombe ba camarade na nyonso batika mama Yvette te na bana na to lingi bango nyonso bazala pour l'éducation ya bana wana. C'est ça vraiment que j'aime de plus. Merci. Bonzenga. Papa, est-ce que quoi ça biso pona bandeko bazola na biso ebele bandeko na bango batika bango bazaka mwa likanisi wana te ko salela bango eloko famille saleli papa Chombe. Conseil na kopesa batana bazola na biso. Bon, conseil nga kopesa kaka ke toyaka na mokili ya solo tokutanaka tozala kelongo mais soki moninga ke lingi koloba te tobosana ye. Donc eza signe ya bien etika na mitu na mitema ke tosala keloko pona ndeko na biso. Bon, oui salami en tout cas soki baye basala yango te to meka biso to sala ka yango pona ko kanisa ka ndeko na biso sika ke opema. Merci beaucoup. Nga Douglas Ilumbe donc ndeko propre vraiment à Chombe frère nae. Témoignage ni nozana ngo pona etango azaki na bomoyi. Eloko nini vraiment sale pano e marka etika litilelo e commission ya bisiko esusu. Bolingo. C'est tout na vraiment minga koloba teme bolingo. Voilà, message ni nozana ngo pona bandeko msusu batika bandeko na bango akufa mais azata na likanisi wana teke ya salela ye mwanda ko toti ko salela ndeko na biso akufi. Message ni nozana ngo pona bandeko bazolanda. Enfin baza na likanisi pour ya nzela mutu nyonso tout hein. Donc bao bakei biso peto okende kaka. Donc bao bakei avant toujours kozana esprit wana ya kosala eloko aboye. OK, merci beaucoup. OK. Ba papa, ba maman, bandeko nyonso bozolanda Charlie Show mbote na bino. En tout cas, merci beaucoup pour na kozwata na bino ya kolanda makambo zoleka na kati ya communauté na biso. Nabisaki bino na kati ya communauté na biso nyonso Nzambe alingi toyeba po esunga bomoi na biso. Nzambe osala biso grâce à travers Charlie Show po na memela bino ba image moko ya kitoko, ba information moko malamu po eba kosunga. Oyo biso tokoki kosala te mais Nzambe akoko sala. Voilà. Lelo na kozwa bino minute ebele te kaka nde nayebisaki bino ke toyaki mpona ntina ya Pierre Tombal ya papa Chombe akwabi tobandaki na cimetière et puis tosisi cimetière voilà tozoya na salle mpona ndenge eza important kosangana na ntango ya pasi mpe na ntango esengo voilà bomoni na salle tozokende otala événement nini ezolekana na kati ya salle. Merci beaucoup. La main divine, service traiteur. La main divine, service traiteur. Bandeko, service traiteur et Koloba. Mama oyo asokipaka na oyo nyonso etali kolamba. Atoza na fête ya mariage, fête ya baptême, fête occasion nyonso. Ko se soucier te pona makambo etali kolamba. Yango babengi kombo service traiteur. Kombo ya business, la main divine. Aza wana pour tout le monde sauf personne. Aza spécialiste na cuisine africaine, plus précisément ya Congo. Mama oyo akoki kolamba na niveau ke okozala na esengo. Alamba pe aliesa bato.
ata oza na zemi na ndako na yo baservice azosala soki oza na zemi makasi eza susu te ya koyi kolamba aye kolivre bopesi kaka commande oza célibataire olingi osala stock ya biloko akolia oyo olingi opesi commande akolamba ntina babol yo ntina congélateur asalaka tout sauf rien oyo etali cuisine oyo etali biloko akolia frigo na yo kozala plein ya kokonseye yo biloko nini okogarde na frigo biloko nini okoki kowumela te na frigo akokonseye yo masanga nini okoki kowumisa na frigo te azali spécialiste na oyo nyonso etali tokotisaka na monoko eke na libumu ya kokonseye yo ndenge nini okoki kolia bien ayebi kolamba ezali spécialisation na ye oza na mariage oza na fête ya baptême toutes sortes d'occasions campagne d'évangélisation mpona kosokipe na campagne ya bapasteur biloko tout spécialiste ezali kaka moko la main divine mama oyo akoki kolambela yo atoza na kisasa oprogramme ye bosombi billet atoza na France atoza na Belgique programmer la main divine comme service traiteur alamba Reine Elisabeth abengisaki na fete oyo uti koleka alambi Reine Elisabeth alie mot de tête ezalaki na ye elongwa mpona kolamba ya mama oyo alamba ye service ya la main divine service traiteur alamba aza wana pour tout le monde sauf personne. Et n'importe quelle occasion, contactez la main divine chez Maman Ngalous.
Anna Luboloko. Anna Luboloko présence. Merci mille la présence parce que pour la mission sur la surtout Vieux. Alors Serge Makila, voisin à la classe. Pour vous s'arrêter aux alentours vous trichez merci. C'est pas facile. Il y a Thomas, Padi, Koulouk Yamara Matete, Zamba Sungayo. Merci Mingi, Nabino Nyosoban à Paris. Présence Nabino, merci Mingi. Tonton Henri José. Ma équipe Naïm Obimba, merci. Anna Luboloko. Maman Sombiri Tekeri. Maman Voyage. Oh, Papa Bungu. Yoka biloko na yo.
Nde nayebisaki bino ke toza na kati ya salle et puis na kati ya salle tozomona ke bakolege ya papa Tshombe bazali et puis na bainvité mosusu bautaki na bamboka mosusu voilà toye mpo tosola na bango totuna avi ya moko na moko mpona journée ya lelo événement oyo je crois nazosenga na bandeko nyonso bozolanda biso fo boyeba tozosala yango mpona korapele bino ke babosanaka bakufi te. Alors voilà, tous continuer. Merci beaucoup. C'est Chico Zikanda. Je viens des États-Unis, précisément de Boston. Pourquoi vous avez journée dans les dans cette soirée, le Boston, c'était un plaisir mixte pour moi. Je fais ce déplacement pour mon ami Tshombe Agwabi, qui est mort dans mes mains le 17 mars 2011, c'était précisément le jour de mon anniversaire. Ça sera un peu moulaï pour la bête du solo en Amérique. Ça c'est mon frère. C'est mon frère, on a grandi ensemble et il y a un moment dans ce déplacement des États-Unis pour la je suis venu ici pour soutenir ces enfants qui sont mes enfants. Sa femme qui est notre femme et il y a un moment dans ce déplacement Moutoto Samamo lelo, c'est déplacement pour moi pour le soulagement. Je suis la première personne où il y a Kuti Tshombe Aza Okufa. Zanga, na toqué na chambre, Azolo Bate, na toqué na chambre, l'obité na Fungoli. Et na Kuti a fini qui ça m'a sauvé ça mon moulay et c'est difficile pour le aujourd'hui autant la télévision Pamba mais c'est un grand ami à moi. Tango mona ke événement wana et sala ki oni na mémoire na eloko nini e yeli na mémoire na partir événement na mona ke eloko nini e memeli na mémoire na yo la commissaire Nzambe pour Nzambe anyo surtout Tshomba le minute on a monié Aza Okufa, ça faisait juste 6 heures de différence. Pour la 23h15, à Koti, à l'objet d'Angaï, Chico, je n'attends pas ton anniversaire. Après, c'est un bisou. Abilangaï a joué $20 après si son maman par l'objet, Troli à ma part. À Koti, une heure après, il y a Koti dans la chambre, une heure après, il y a Koti. Tongo, je suis allé le réveiller parce qu'il y a la Mougana Tongo, à ça va déjeuner Tolia. Mais la Mougina Betty Porte à la Mougate, la Koti, la Fungo, la Ningishi à la Mougate. Et Nele la Koutaye, et nous avons besoin de salir Singa Nazana Momaele. Il a changé ma vie. Merci. Merci. Est-ce que vous avez un mot à dire pour la soirée Lelo? Merci pour la parole à la chaîne Labino d'abord. Je remercie Bino d'abord pour partout pour la vision. Pour la soirée Lelo, il y a la soirée Moro et marqué Bisso Mingi parce que il y a aussi à Boston, Chico à Boston, il y a aussi Paris, à Saint-Ouen. Moi, ça va permettre à maman Gigi Badiachi de Lukenga. Ça permet de me Tshombe parce que Tshombe c'est un frère pour moi. C'était pas un ami vraiment, c'est un frère pour moi. Soirée de l'équipe bien, merci pour la chaîne Nabino vraiment. Boza makasi pour la biso pour la école pour la mboka. Je vous remercie beaucoup. Moi je m'appelle bienvenue Lukenga, moi le papa Victor Lukenga. Maman Odette Lukenga, merci beaucoup. Je vais commenter mes recherches.
Bon courage Nabino. ndenge nayebisaki bino ke mère chef aza partout asiprendre nga na ye na événement oyo nga ne toza contrat moko voilà nakolingana na swa na ye ayebisa biso mpo na ntina oyo alambeli biso boye mère chef yo ozalaka place nyonso yebisa biso nanu mpo na ntina journal lelo olesi bato combien nayebisaki bino kaka neti miki jo alobaki nakendeke partout ata babenga wapi nakende sikoyo toza na kati ya Belgique babengai nga mpo na retrait de deuil ya mwana na biso atika biso ça fait une année yango wana naye kosala mosala na ngai so babengi so bamboka mosusu okokende ubi oye kaka awa of course nakokende parce que nabaki ke natambolaka partout ata na Kinshasa nakokende neti samedi nayoki kosala service na Paris biso na mpo na journée événement lelo mona yango ndeni événement lelo eza esengo mpenza te parce que aza mbona moko azalaki trop populaire eza pasi tozosala mosala toza kaka na kati ya pasi na motema bon namoni foto na ye aza elenge mobali kitoko foto eza kuna mais eza pasi eza esengo te mais lokola eza mosala na ngai yango wana nayaki message noza nango mpo na bandeko mosusu balinga kotongela bandeko na bango soki aperde ndeko na ye moya atongela kasi ata likanisi wana kosalela etombo eza te message noza nango mpo na bandeko wana en tout cas na bato basalaka te na oyebisa bango vraiment please tokanisa ni bible elobi ke moto akufi me aza na mémoire na biso na kati tobosana ye te parce que bamama na biso bakende tobosana bango te soki tosalaka te tozwa mpenza courage oyo lelo biso mpe tobanda osala mpo na bana na biso bamona yango oro nga na likambo te botinda ye aboyanga na makasi shushu nakoka te yeye balobaka na ye ce n'est pas possible nga na ye tolingana shushu na amipesi mamangu alingaka te ayokanga na mosusu lisolo na litoyo baba kolela na bondela yege zuai alobaka nanga lokola nazali na bomoi seko totikana te shushuna atako na botai mpe abakisi akamati mobano na mai na biso kolela yo jule yebaka bolingo ya sekoro ngana likambo te botinda ye aboyanga na makasi shushu nakoka te yeye balobaka na ye ce n'est pas possible ngana ye tolingana shushu na amipesi mamangu alingaka te ayokanga na mosusu lisolo na litoyo mama avibani apami kolelalela na bondela yege alobaka nanga lokola nazali na bomoi seko totikana te shushuna atako na bara mpe abakisi akamati mbokando na mai na miso kolela webandi yoro bolingo ya sekoro bolingo ya sekoro soya c'est bien, bon, tout ça pour na papa leki na biso. Donc voilà quoi. Message nini oza nango pour na famille oyo ndeko akufaki atiki mwasi na bana. Message nini oza nango pour na maman atikali na bana. Bon, akufi mais azaka na motema na biso. Tolingi effort, famille ezaka unie quoi. Comment langa Thérèse? Message nini oza nango pour na journal lelo. Ben, c'est pour dire qu'on se souvient encore de Papa Tchombe, Tobo Saniete, et puis to sepeli mingi na maman Luis Nenga sali service moko ya kitoko. Même eloko nini eza na mémoire na yo oyo pensaka na ye er nyonso na mutu na yo oyo asala na vie na yo. C'était un bon vivant et il n'aimait pas de problèmes, il n'aimait pas des histoires.
Quand il était là, c'était la joie, la gaieté, le partage. C'était un homme formidable. Je vous en prie. Bonsoir, maman Charlie Shaw. Est-ce qu'on peut se présenter pour la bande de Bazolanda Biso? Ouais. On a des campos, donc vigoureux des campos dans London. On a aussi Londres. Au Londres, il y a distance à Moulaï pour un année. Là, on est étudiant au Mobi Makuno Yakoto. Bon, pour préciser bien, tu es au Kabola Mawa. Tu peux rien de Biso. Yango lelo tu décidé tout ça la maramunyo so. Tu es à côté la tombe nae. Tout ça là. Donc tu Kabola Mawa lisusu. Ils allons la clôture Mawa quoi. Yango monitorer awa to sangana bande woni so to zana bango. Na tant to bungsi ndeko na biso antake yo papa antake mobali lokola ye. Eloko nini eza na kati na bomo inayo tango mona ki ndeko na biso to perdre oyebi. Eloko nini antake yo muto za na kati na bomo zo pema nanu. Message nino za nango pona bande ko bazola na biso. Bon message pena na koloba ke liwa ezali eloko moko za naturel quoi. Eza pona mutu nyonso. Eza lelo ndeko na biso kendaki lelo kozala pe ya ngai lobi kuna pe ezala ya mutu songolo message kana opesa ke mutu nyonso il faut à se préparer à conséquent motema mabe ezala te tozala vraiment bola mu nyonso quoi pourtant otali batu nyonso baza awa parce que ndeko na biso ezaki motema malamu yango moni mutu na ye ebendi bato ebele alors soki oza mutu mabe un jour liwana oyo ezala pe pasi okotikala komona pe mutu moko te yango photo zalaka malamu atako toliaka tomelaka tobetaka ba forme mais tobake liwa eza nzela na biso nyonso photo bongisaka et si tobanga surtout nzambe po wana vraiment eza pena autorisé quoi tobanga nde nzambe c'est bon oti koyoka ye mais malgré abeti forme na ye balobi il faut toujours tobangaka nzambe voilà eloko eza important yango wana po se présenter mpona bandeko bazolanda biso. Oui, comme on a dit John Bukaka naza mwana Londres mais na mwana Londres nakoma kovanda awa nakoma kosala awa mémoire nini ozala yango oyo vraiment okokanisa ndeko tobungisaki eza na mutu na yo etikaki ose déplace oyo esika oyo en tout cas elo nakoloba oyo totelemi tovandi lelo totelemi lelo tongo ezotala na biso lelo awa azali petit frère ya semeki na biso na ndenge akufelaki na kisasa koreyaka awa tokundaka awa tozalaki na pili inane mpo tokanisa ye lelo nde yango tosisi makambo tolongoli salite wana tozonga na mosala totambola malamu bango tozatambola malamu mais nakopesa conseil na mosusu batikali en tout cas tozala na bomoko tozala na bolingo tozala en tout cas ini nde nzambe akosunga biso malamu oui bandeko bazotanga nazoloba eloko ezali awa tozala ini tozala na bomoko nzambe akosunga biso akotambola toyo mpe nini akotambola kati ya mokili oyo mpe kati ya kotosana mpe kati ya kotosa baninga mpe kati ya kobanga baninga. Est-ce que message nous ozala ngo pona bandeko mosusu babungisa bandeko na bango kala mais bazwaka ta likanisi wana te ke batongela bango place moko bandeko na bango bakopemisa nzoto mais message nous ozala ngo pona bandeko wana. Non, message nakopesa pa bandeko wana omoni première chose omoni mokili oyo eza ba difficultés ebele mosusu aza na posa asala likambo mais bakoki ezozwama te mais tokosenga kaka nzambe apesi biso akokopesa bango mpe basala mpe oyo biso osali nzambe akopambola yango baza na elike nde bakozwa yango. Okay, merci. Voilà, tu komona tozana ba sœur na biso ba yaki toka bolama pona journée lelo ako se présenter pour ko yebisa biso pourquoi zale siko maman bonsoir. Bonsoir. Est-ce qu'on se présenter pona bandeko bazola na biso? Ah nga komona Elodie Njoli nazaka na Londres. Maman Elodie, est-ce que eloko nini vraiment etiki obima na Londres ya siko eloko nini vraiment epoussé okoma ici? Ah, nalandi ya Louise na premièrement, après na ya Mimi na mbali na ye na yeba bango pe na yeba Chombe pa na bango. Yango na yaka matanga te na moni basali Pierre Tombali na yango moni na ye. Et bon pona tina ba famille mususu soka perdre ndeko na ye bazwaka même pas likanisi wana te akokende kotongela ndeko na bango place ya kopema. Message nous ala ngo pona bato wana. Te fu basalaka balongola bakende eya te ke ba abandonner fu basalela ye Pierre Tombali na ye. Merci beaucoup. Est-ce que vous avez un message pour nos camarades nous bazolanda? C'est un message de Miguel. Ok, merci beaucoup. Big ladies, mbote. Mbote Ming Charlie. C'est pas comment là yo. Est-ce que on qui koyeb sabiso ba maman belé, ba papa pe belé, ceux qui mutakufi ba ki parla bango sous te que de qu'on a biso to salela e
moi Pierre Tombala en tant que yo maman conseil no kopesa na ba famille wana bon on peut faire conseil na famille wana ke c'est de ka kufelo ko libosa ko sepesa mingi za Pierre Tombala so sali enda kuna ye puisque on mona baninga misuba za banda ku déjà bien mais ya bino so bo sala ki ngo bien te bo kunda ka bongo et bota ba fleur ba salité on mona ka ke eza bien te donc faut bo sala ka Pierre Tombala pour za la propre nde mona baninga nyoti message nous allons pona maman ya uti ko père de mobali na ye atikali veve message nous allons à part ye ba maman msusu pe baza ba veve mais ça va comme dessiner la vie message nous allons pona bango bon message zaka soki okomi lelo veve za ko décevoir ko lembate puisque zaka ba makambo ya kana vie donc je les ai biso nyo tout courage beaucoup la bano batikali bien bon ezaka likambo ko capacité nzambe ka kosunga po ezanja na biso nyoto message ni nozala ngopona ba big ladies o bazola ndokuna OK message nazala ngopona ba big lady ngamo kona bango Sylvine Jolie mama bango moka big lady na pesi bango merci mingi de l'embrasser bino nyoto mingi na ko présenter bino maman présidente Adeline bon Chantal ya motema Clarisse Cole na lingio mingi na mwana na bébé OK bye bye. Voilà. Big ladies, babi balingaka bino mingi. Tala moko na bino, aye quand même ko soutenir bino pour na tina événement ya lelo. OK, merci. Bonsoir. Bonsoir. Est-ce que on se présenter pour la bande ko bazolanda biso? Ah, monga komelanga yubola. OK. Yebisa biso na no journée no lelo zandenge nini? Journée lelo tolandi Pierre Ngai, Louis. Pour la retraite de la Koufaki, il y a une année. Et on a landé tout le long de Tolandie pour soutenir. Message ni nous allons pour na maman oyo nyoso basi babungisa balonga na bango batikali ba veve message ni nous allons pour na maman. En tout cas va continuer à ressembler à Nzambe parce que Zanzela ya biso nyoso les attaques que to senga kango mais ceux qui ngongo ko bango ba ke surtout ba tikali to daka courage. Courageuse quoi tout semble la nzamba batela biso tipe mukona biso ekoka. Bonsoir maman Charlie Show. Présenter pour la bandeko bazolanda biso. Bandeko bazolanda biso biso toye na compte ya Ngalus Louise tolandie biso tozali groupe to uti na kati ya Londres toye kolanda moninga na biso po to lakisa pena bolingo na biso ndenge ezali. Toyeba pena ke to kangama toza bomoko donc tozali ba maman mo toza na courage donc toye vraiment ke poto lakisa bandeko mingi ke soki makambo esa na musika toyeba ninga ya kolanda baninga pe ke soki bandeko oyo bakufeli nini basa toujours na courage bayeba ke nzela wana eza nzela na biso nyonso donc ezali passage moko obligé muto akolinga ke a défi yango azate donc biso nyonso tokoleka wana eloko kana kokolo bakake vraiment toza na courage toyeba ke soki muto akufi et à la tête que on fait na passionné à libérer mais au semble la kenza ba peso courage au koka kotika na ba o batikali pe bon continuer na bango malamu donc message na cause na ngo yango wana lelo tozana joie auto stolongoli tristesse mawelongwe tozana joie totiko sala Pierre Tombala ya petit frère na biso ya quartier Zane Sengo, lokola zaki ayebani belé, ayebani mingi. Nanga tozo kabula kopo moko na baninga. Message nous allons pona ba master no bazolando kuna na Londres. On peut ça message na ba batunanga batika na Londres, biso to yaki na Belgique pona Pierre Tombala ya leki na biso Chombe ya Gwabi. Bon, bao bazui chance ya oyate bon biso toyeko se présenter toyeko représenter bango quoi bana Londres nyonso o baeba Chombe Londres tozali apona représenter na cérémonie ya Pierre Tombala ya Chombe à Gwabi. Merci beaucoup bozomona bolingo place ezali de kauti musika ayeko sangana pona tina passe on de kona biso atikaki biso. On se zola qui bolingo. Tous les belés, bana Londres, les belés, va se déplacer pour Natina. Il y a quoi qu'on s'engage pour na kokabola mawana. Voilà, na kozwa bino minute belete. Je crois que okende na kati pour tout monde événement ni les autres kana pour Natina journal lelo. Eza ilo comme vraiment botika la kobosa na ngote. Tant on a zali boso na bino ezali pour na kopesa bino
bokanisaka nini toko kosala na ntango likambo boye esalami. Lelo tobungisi ndeko oyo akokisi inane basalele Pierre Tombal. Naosenga na bandeko nyonso bolanda Charlie Show. Na ntango événement ezoleka liboso na yo elingi rappele eloko nini. Soit milengela lengela bomoi na yo, soit soko bungisa ndeko zala na likanisi wana ke un jour soki nzambe asali yo grâce boya kosalela ye mwa place mpe ya kopema. Voilà, naza na mingi ya koloba te. Nazopesa merci beaucoup na Véronique Abikoutir oyo alatisi la japonaise. Nazopesa merci beaucoup na Pro Digital cameraman na biso nayebisaki bino ke azali international partout ya kendaka. Naza na mingi ya koloba te me nzambe asali nga lelo grâce na ya tokabolama wana ensemble na baninga. Tozokontinue mpo na journée ya lelo. Toza na moko na bango azali ami ya papa Chombe Akwabi akolinga yebisa biso mpo na journée lelo. Bonsoir. Bonsoir maman. Est-ce qu'on peut se présenter pour na bandeko bazolanda yo? Comme on a Patrick Mwanza, na vandi na Belgique, précisément na Bruxelles. Est-ce qu'on peut yebisa biso mpo na journée na lelo zande? Bon, lelo ezali journée ya 1 an ya mort ya papa Chombe, o azali beau-père na ngai parce que na bala na kata famille na ye. Donc yango lelo tozali ko commémorer journée la elle de ça qui met action de grâce. Yango lelo tozali na soirée yo pour na ko kanisa na ndenga tika biso quoi. Message nini oza nango mpona bandeko mosusu babungisa bandeko na bango me bazoka likanisi wana te ya kotongela bango kotonga Pierre Tombal. Message nini oza nango mpona bandeko wana? Message nango koloba bandeko batika biso bakenda fote bakohonore bango parce que bazalaki nde neti biso lelo mpe koyei kozwa ngai koyei kozwa yo koyei kozwa moto mosusu. Donc yango moni tosala eloko ya boye mpona komémore bamémoire na bango kohonore bango. En tout cas, pour les bandeko na basali ba Pierre Tombal bandeko na bango te basala ngo pona honneur ya bandeko na bango wana et ko sala malamu mingi. Maman, est-ce que quoi se présenter pour la bandeko bazola na biso? Ngai komona nga Marie-Claire Mputu. Panda bon Panda Mputu en fait. Bon. Toya walelo pour la ndeko na biso, frère na biso, famille na biso. Chombe Agwabi. Akei eza pasi mingi mais azali na motema pe akotika lawa donc ya mingi akolobeza te mais aza akotikala toujours na motema. Message nini oza nango mpona bandeko mosusu soki babungisi ndeko na bango banéglige bongo bakosalela bango Pierre Tombal te? Message nini oza nango mpona bandeko wana? En tout cas eza pasi mingi, en tout cas mpona bandeko wana nakokonseille bango ne fût-ce que basala o Yvette na famille ya Chombe basali eza bien mingi. Il faut kosala Pierre Tombal mpona ndeko na biso mpona disons ndeko famille mundu nyonso akenda mpona faut kosala Pierre Tombal donc asala eloko moko ya bien donc mpo tobosana ye te mpo tozala toujours na biso tozala toujours na ye. En tout cas napesi bango merci mingi na encourage bango basala eloko moko ya bien bandeko na biso fo basalaka bongo mpona bandeko oyo bakenda eloko moko ya bien. En tout cas merci beaucoup. Nakomona Marie-Jeanne Kanou Moubati mais babengaka MG Kanous. Message nini oza nango mpona bamama oyo batikala baveve? Message nini oza nango mpona bango? Bamama oyo batikali baveve donc bazotikala kaka bamama d'abord. Veve eza kaka complément ya kombo na statut atikali nango mais atikala toujours mama akontinue mosala na ye ya bomama. Wow! Donc azalaka na courage à continuer mosala na asala na niveau ya famille ya bana na société ya sovana. Merci beaucoup. Je m'appelle Willy Kangele. Je simplement une chose que j'ai connu Chombe lors du 10e anniversaire et mariage Nangaï. Spontanéité naïe, gentillesse naïe, ayaki, tosepelaki. Alors, on a aussi une indulgence en Nzambe, Nzamba Zanaï Malamo quoi. En tout cas, merci beaucoup. Message ni noza nango pona ba papa oyo bazwaka likanisi ya kosalela ba mama ou bien bandeko na bango Pierre Tombal te so mutu akufi batiki kaka bongo ba néglige. Message noza nango pona bango. Le message est simple, c'est simplement que mutu ozalaki na ye bien na mokili. Seule chose que ça soit accueilli, ça là Pierre Tombal na ye pe. Akenda ba honneur nyonso quoi. Et ça ba bénédiction oyo Nzamba kopesa yo pe quoi. Natanga osala biloko ndenge wana. Merci beaucoup. Merci.
Bonsoir. nasepeli komona yebisa biso na mpona journée no ya lelo toye kaka mpona une année ya liwa ya Tchombe. Bon, azali combattant quoi. C'est ça. biso kombo na yo te kombo na ngai Longbi Bilabo nde ezali toya bato abeleka Ingeta. topoza moto ya Ingeta Ingeta ka ndenge ezali kaka bakombata ezomonana kaka ke message noza nango mpona bamama Ingeta kasi totelema kaka telemene ok merci mama aza lelo na esengo mwana aloba mingi eza te mama message nini oza nango mpona journal lelo ngai yanga na kutu naa naka persoise naa naka na likambo koloba te biso naza naka moto ya INC te ngai naza naka neutre INC toujours ensemble. Moi j'ai été la maîtresse de cérémonie de la soirée de mon très cher oncle Tchombe Agwabi. Toto Tchombe était vraiment un oncle formidable, donc je me devais en son nom de lui organiser cette soirée de cette manière. Elle a très bien commencé et j'espère vraiment qu'elle va très bien terminer également en son nom et en son honneur à lui Tchombe Agwabi, notre très cher oncle. Merci beaucoup et voilà. Ce serait bien que beaucoup de personnes puissent célébrer, honorer leur oncle et les membres de leur famille de cette manière, avec vraiment dignité et paix et toujours avec sa présence dans la soirée. Voilà. Donc j'ai voulu faire ça pour lui. Si vraiment les morts nous voient, j'espère qu'ils nous voient aujourd'hui parce qu'il y a du monde pour lui. Il y a du monde jusque dehors pour Toto Tchombe Agwabi. Merci beaucoup et Boyo Kangai, famille Tchombe Bouze. Soirée Toyepona Kosunga Bino. Boluka bo animé soirée na bino o balandi bino balanda bino na piste. Piste zali vide bofandi ba jeune ba mpaka ba mama ba tata bofandi kaka boye, ça ne va pas. Tchombe azaki moto alingi loyenge amelaka kopo asekaka aolagaka. Mais famille Mbouze, vous allez sonner. Allez, vous changez. Musique et Betty, vous avez la piste, vous ne pas en abino. Les alines, Sony Mingi Pona, Tchombe. Vous avez un kumu, à Wayemba, Lornini. Bon. Merci Mingi. La concentration. Merci. Kosone zale pele pele muwa yelipa Ami solo Mama no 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 Mama no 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 Mama no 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 Mama no no, never do. Bitune goma kalibala te mama. Wasane zali pili pili mungu yelibale. Sabri sentio si aritano, kasi ponino. Lelo kono raison, yako panalibale, yogalidali. Masamisaka bayongana kasomile kamulizali Oyebeye sanukumana peti mobiba Leganga iwayo Ozali lisusu noia mama Kukukanisa lisusu Makamatolobola minayo Nona tokobona Asamulina ye Esala toko vive Esala na bande que se Mama, hey, mon cœur j'ai fait, il y a mon problème. Mama no, allez Togo, Tigre. Mama
Polingo, lelo ekoma lezo, yeko panda libala yanga inai. Basambisaka bayokanaka soki likambo ezali kuku oyebi yebi ozali na peti mobimba lingaka iwayo yozali lisusu ndoi ya mama kukukanisa lisusu makambo tolobanaki na yo mwana toko boteso mobimba na yo esala toko vivre ezalaka bakimisemble Samona yoki akata balabala ekulinga bigu bamba natangola pene na banda kosondo mokolo ya mbula akati kosena servo eboko pesa réponse likodesala nideba mama yoyo akedi mama yoyo mon cœur je le pleure. C'est pas ça. Dans le but, mon monnaie c'est pour Jenna. Tu peux la bouche. Maman non. Ntango naza liboso na bino ezali mpona kopesa bino bokanisaka nini toko kosala na ntango likambo bo esalami. Lelo tobungisi ndeko oyo akokisi inane basalele Pierre Tombali. Na osenga na bandeko nyonso bolanda Charlie Show. Na ntango événement ezoleka liboso na yo elingi rappele eloko nini. Soit milengela bomoi na yo, soit soko obungisa ndeko zala na likanisi wana ke un jour soki nzambe asali yo grâce boya kosalela ye mwa place pe ya kopema. Voilà, naza na mingi ya koloba te. Nazopesa merci beaucoup na Véronique Abikoutir, voilà ici la japonaise. Nazopesa merci beaucoup la pro digital caméraman na biso, nabisaki bino ke azali international partout ya kendaka. Naza na mingi ya koloba te, mais nzambe asalinga lelo grâce na ya tokabola mawana ensemble na baninga. Merci beaucoup, à la prochaine.